Mission tv le miroir du mond esid eyangooyo tokanaka kabile eyango oyo etikali kilombo e yango tango nakoyoka corona na ezomatisanga <coughs> mafuta dok kanda likolo ya kanda bandeko bakakufa na este esili nanu te boyaka na ebola boya lisusu na coronavirus yaya nazoyebisa yo bamaladi oyo bango bazwya na ngwana eza mpona ba interet ba ba na, na, na bango coronavirus oyo bango bayei nango awa mpo na fond monétaire epesa financeme na, e na ministɛre ya santé ya congo donk mbongo na bango ya bidget bavota 10 milliards sok bakokokisa ngo te baoluka ngo na d00 millio camera i bako bakisa no na budjet te oyo alinga bakisa na bidget eza kaka mbongo oyo bakopesa bango na nzela ya coronavirus na guvernema oyo balela mbongo estceke okanisika kokokanga frontière uh, président ya france

faci oyo atala boye dangi mukanday camere asina noaio etceqe ngai na zoyebiso eloko moko mutu azomema fati na banzela wana eza camere mutu lokola fati aza mutu moko akomprende nde makambo ezokende ngai nazoloba boye facino apesai fati te mpo aza na expérience te azalaki kopera na poto na belgique aye na ye ande teka bagateo camereoo aza dircabenae batia lokola liso ya kabina na kati ya kabine ya présidet

azanga na pperd akeka crise akimi ake poto badegizakayabaloy elluaayebaki bafrontire bakangi mpo na bat a porona virus franci alomboayebanaflix t fani kalombo azalaki on tobengaaptmonfia ya kabila andoebambati olingel baama kosaa anadr bama lelo ngainalinga ntna fransi kalombo fransi kalombo carriere politike institutio nini ya letat oyo ye yaokipa na mboka oyo ngai nayoka ye na chaîne wana na pokwa na émissio 2e batuni ye posiio na ye

Capitale de la République démocratique du Congo, place mission TV toza vraiment o tozali bunda poto Laksabino, ba actualité ezali koleka Nambo nabiso République démocratique du Congo. Alors, nebo moninga awa Nasir moni vraiment ba bagen baza vraiment dingan za vraiment di ngandi ngala toza na ya Martin Fayulu Madidi awa Pena place chez nambon ezali donc tozali place sièje na bango ezali awa vraimen na esidé na triomphale plase toza vraiment ensemble na bandeko na biso bakombata oyo ya esidé ya martin faule alor lelo mamissio tv tokwei awa bozomona bino moko ndenge bakombata baza vraiment ndinganzinga na ngai est ceke balingi bálobela biso nini na mamissio tv toyoka bango ma balobi avant báloba ba dabord topresente bango baza na banzembu moko oyo bakoyemba ngai nayebi na ngai te soki nzembo yango eza nini po biso tu touti koyokake kuna idpes koto mbuubu koto tanta apprd tanta nini esid mpe babengi biso lelo balingi báloba ba bagene ya esid bakombata natiki nanu mikro ba mpana bango toyoka nanu basengiga balobi avant toloba ifo toyoka nzebubaliybaoliyau nzembo tokoyeba yemba ezolakisa boye eside eyango yo tokangaki kabile eyango yo etikali tilombo na kameraa eiyn etial ilobo eyang eh. Eside anguyo eside eside anguyo tu dinganga kabile anguyo etikali chilombo na kamere eside anguyo eside anguyo tukangaka kabile anguyo etikali chilombo na merci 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 bandeko ah ndimbono

oyo bomoni oyo azali lisu ya kongo cetadire azali kombata ya esid ya martin faoul ah vraimen tozali na base na bango donc tozali vraiment na base na bango place tosala émissio bajene ya esid bomoni bango oyo yeyo bomoni endaka ngaka lisu babengaka ye lisu ya kongo alataka r moko drapea ya rdc na nzoto na emele oyo alati drapea ya esid ya martin faol alors lisu ya kongo mbotilisuakono mbote so na bino balandi mboti bana poto mboti bakombata nyonso comunaté congolaise nyonso libanda mboka mbote na bino alor lis a kongo lelo toza awa na esid na triomfale place oy wapi base na bino ezali permanance na bino ezali place oyo vraima bino bakombata ba, ba manifestatio ya esid esalamaka ansemble mpe tomonaka bandeko ya lamuka mpe bayaka awa alor po tobanda ngaina yo dabord ngai nalingi oloba yo oza nani lbamwaaboka tat nani po lelo bobengi biso mamissio tv tokweiwa oza nani ngai nazali mwana ya e, esidé naza fliste sok okati nga makila ekobimaeza nde ya faul donk papa na biso faul oyo aza mokonzi yarpubli moatilikongo bandalelo tilobi ye ntango amemi biso na kati ya lamuka todindi na lama esika nyonso prside ul akozala biso tokozala na nsima na ye donk nazali fauliste ya makila bandalelo donk euh, bandalo yo tilobi alor lisoa kongo dabord tobɛta na lisolo ya lamuka boni masolo ya lamuka ezali na ndeni na bato nyonso baatalo avant tokɔta vrimant na mozindo ya masolo bobengi biso lelo mpo boklaircir bato après nsima badega esalami ebele tanto mpe bandimaka bino te baloba bokosaka kaka tii lelo vérité desirne mboka tozokende ka na bamanda deja d ans tolingi na tóbɛta masolo ya esid oyo venda esida kati ya lamuka Ouais, et si déjà parti, cher, il y a présent Martin Fayou, le m'a dit... nde tozoloba masolo yalamuka lamuka indivisible ebanda lelo tiilobi nde tolobaboye biso oza nakati ya kongo oidbootib n esid eza na kati ya lama lamaekoanzana te na lamka tozomona bapresident lisangá bonganga bapresident adolfe muzitu bapresident martin faulo bazawna ba, ba, ba jeanpiere bmba bazawana mututu oyo aza na kati ya vraie oppositio oyo eza lamuka ayebake biso bajene ya kongo tozo soutenir ye toza na posa ya bokabwani te mpo na esidé esidé balakisa biso nano bomoko tozwi bomoko wana tokoti nao na kati ya lamuka donc makambo ezokende bie banda lelo tilobi bana poto bozwa information lokuta te lamuka eza kaka wana lisangá kaka nde boomona présidet martin azobundabunda biso na nsima mpe binopi liboso Alors, listes, ya y a qu'on a vraiment. On s'est présenté pour comprendre les Tsinanini. Tous aller lire à ou ya peur. Obert il y a solos. Il Martin Madidi. Alors, les lopez, batro tozolo batro trop, tous les lopez, trop. nous

papa nyonso oyo tozoloba wana ntango naoyoka corona a ozomatisanga mafuta donk kanda likoló ya kanda bandeko bakokufa na este esili nanu te boyaka na ebola boyai lisusu na coronavirus aya nazoyebisa yo bamaladi oyo bango bazwya na ngwana eza mpo na bainteret na bango peuple ekongole eyokanga oyo eza liswa congo

donk mbongo na bango ya bijet bavota d0 milliad so baokokisa ngo te baoluka ngo na makila bakongolais boyebisa bango oyo bazolya bakosanza ba 15 ba, millia ba, ba, o bazoyiba kuna bakobakisa no na bijet te 50 millio oyo bauti oyoyiba kuna bakomakisa so, o yalina, baka, so, na bijet te d00 millio oyo kamera yi bakoobakisa o na bijet te oyo alinga bakisa na bijet eza kaka mbongo oyo bakopesa bango na nzela ya coronavirus donk boyebaka peple kongolais aza yakosuka to sukinde to za bomite meza yakosuka mais est-ce que déjà beaucoup ici déjà partout n'a kokanga à frontière des na Katsemboka na Biso parce que déjà quatre cas déjà mais la frontière est allée toujours kokanga mate batubazo uta ba Italie batubazo ya Congo batubazo uta ba Belgique batubazo uta bamboka ndenge na ndenge o ezali na coronavirus est-ce que la frontière na Biso est kokoka kokanga peut tuer na éviter aux jeunes ya Congo papa na gouvernement obale la Mbongo est-ce que connais ça kokanga frontière président ya france auti oykanga ba ékole ekangami bausine ekangami ba société ba église bamatch ezobetama te ma oyo ya biso mboka lokola balela mbongo bazondima peuple kongolais azala contamine na coronavirus peuple kongolais akufa lokola likayabu mpo bango bákɔtisa bambongo na baposhe na bango est ce kue vraiment na mboka na biso osese wana esalaka nazalaka ngona problème moyo nalobaka na décembre bakɔtela biso ya biloko epola na janvier congolais nyonso abela don tolanda makambo aatotala badadadmekobeba problème ya banibbpp bongo na mboka oyo yo baa te bato bakendiakosomba biloko na bamboka wana libanda bapalolaka balongoli bada d espiration ya kala bayei na mashine babɛti baoyo ya sika bakoti na mboka oyo don problème oyo toza nango morre ata bakangi oyika frontière eza kokangama te bato bakokati ya braza na babwatu bamboko eza na bacorona na banigeria na moto akoki koya boy akoti point nor gaboabo abimiboye na braville controle eza te nérport controle eza te nayebaka na kenda kotika petit fri inde france bagaaproblèmeoooolobi kabila aza esunapouvir te 50 dola oyo bafutaka na aéroport ezaaka 55 d

mokoni apesaka ata mbote na liboko leloo akómi pire ya, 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 ya fachi kasi pire wana yye na kati fachi ayebi te balambiye na kati ya, ya, ya kicameléo ki amer aza envoyé spéciale ya, ya kabila amere aza parmi bato oyo ngai na ybisoloko moko eh? peuple konglbyokanga esika amere azali bosatandre te esika oyo solutio ya kongo ekokikouta aer abanda makambo na ye ya waaa azalaka kaka kabila atindi e esika badialoge ezosalema amemeli ye sango apres apesi kabila stratéjie biso nalamuka si tocomprena bajeu nyonso na moma oyo toloba boza na carte mosusu bokobeta te martin faulo esi areveler peuple congolais nyonso communauté congolaise nyonso oyo eza libanda mboka babima mboko eh? na esengo te naybisoyabandeko na biso badiaspora baa libanda mboka babima mboko na esengo te mokolo oyo président martin faulo madidi akotya makambo na nzela yo komona bandeko na biso napoto bakoya ko s investire nabok8mai ngai naoyebisolokomoko na sambelaka nzambe apesaga motema lokola ya martin aulo parceque pere wana eloko basalali na mboka oyo azalaki motu moko alake la mboka oyo mabe mei atika elekaka na smple estseke oyo ekoninga ba eskoke yo eloko sombi na mbongo na yo

Nalobi ba komi ko bomana ko lela Le bien mala ne se profite jamais mon frère soko ibi elo ko ba tote kango na pri o ko lelo ko fayulo nde ayebaki valer ya pouvoir ayebaki valer ya kongolai bango lokola pouvir bamonelaka yango pasi te bapesa ye pouvoir na kingak kati na zérr epai ya kabila lokola martin faulo kongolai motu avotaka ye alingaki ayeba valer te... ya kongolei ye lokola bavota na bango ye te ayebi vale ya kongoleie bolobaa bapesa pouvr wanaet cee bomonaka yango mpena bodiongolaka mwalisu bie boandolanda nsimansimaobe ndengenini papa ngai nazoyebisa yo okoki kotuna kongolei nyonso nababalibanda mboka biso mo tozalaka na cntre

Tometa pe moi li solo Francis Kalombo Francis Kalombo pas au lobela pou na binou na ebité soki o zoyoka ou bien yo o koiko basani ngai na o Francis Kalombo boy na niveau ya présent Martin Faul m'a dit du Azam m'est placé té ko répondre de batoka ba Martin Faul Azab biso netoza fond de, de batoka ba Martin Faul oh, Martin Faul le président li Azam na ba niveau à ko répondre de Francis Kalombo babiso oyo baliswa ya kongo nde toza miex place ya korepondree mpo kotalisa e origine e sika auta bomoni moto ka afansi kalombo wana aza créere de crise azaaka na peperdi akréaka crise akimi ake poto badegizaka ya mbala oyo eloko akoluka ayebaki bafantir bakangi mpo na bato ya coronavirus akoluka nzela akokima oke nzela alufu po potoo nzela bakangi akokima ndeprésidet élix azali oyo etemsus azosoutenir ye akoima sikoyfranci calombo ayebani na félix, oh, félix wapi olingi to ande ozonga makambo ah, yonsonefranci calombo ayebani na félix ten franci calombo azalaki tonde tobengaa bapintimo confia ya kabila ande kosembele bambati kolingelay kose bakama kosala ba ankadrimat bakama lelo ngai nalinga natuna franci calombo franci calombo carrière politiqe institution nini ya letat oyo ye yaokipa na mboka oyo azalaka adéputé na bandala komaadeputé bakermes kobamba bamisise bambongoealingitdlobelaemaam nay nakebisingeekongoioyagarde bandi naye lokola batami na nsima ya président moïse katumbi po président moïs atmbi abombae alesakae aasaki madatisme mpani naayebak lamuka eza peperdte oyo a crise ay moto akobimisaadeizeoyo aat donk okoluka nzela okokima makambo ozobanda garde bandi na yo sali binoinii no papa mpo nakocité chane te ngai na yoka ye na cîne wana naokwa na naiie batuniye ay obi préi matin la vérité nini oyo oh, ni yeah. eh, ya kolukarité sie a niniyakoluka e azalaka d pé aliaka mbongo ya député ngai na tuni boye na kongo eza na député nini oyo aboya mbongo ya salare ya ormanda apart président martin falo boyebisangá komba député wana oyo aboya kolya mbongo a sala ya or manda don bo tika biso omonibiso toyebi istare mbokoy tobotami na kongo tozkola na kongo mutu moko ta koyela biso ba ironie donk botika makambo tambola nde zotamolabana kongobalibanda mboka a nabɛtaka stbobim boko na esengo t donk bato oyo tbamona baboma mbokoy oyo bako récupere na pɔtɔ bozongisela biso y awa ya nkongo alobi bazongiselae awa alor kabila na joseph kabila oyo azali président na biso epina président na biso président dea république fachi nayebi te eceke bakendaki wapi yo ntango nakokɔta bozoloba bakendaki bakendaki ngai nalingi koclairci biso mpo likambo akolobaka sesese tolingi yango te tolingi ezala clar bato nyonso bacomprendre partout dans le monde papa biso tonana kati ya kongo toana kat ya kishasa tolobaka te tomonaka nde akendaki na kinga kati

amere mutu asignaka dokumat wana facitala boyedg mkandaamer asianoinaio est ceke nga na zoyebiso loko moko mutu azomema faci na banzela wana eza amere amerelokola comissionnɛre ya bamapangu donk ake amoni lopangu aye amemi o client ndenge amemi faci na kingaaachange lélectoral ndenge amemaka ye mpo bakatelae gate ya kongo akutani nango pe baza eskoke kayebilisoo bamandatre siennde mandataire sisengande mandataire bacyei na katt ya 4d babwakele e 10 oyebi na 10 akabilaa malin sa ndoki jo wana apesi ye 10 siko 10 zango pa tiki ye moko te naka mere na katie o sikoyo apesi ye 10 sociétés na 10 société waana 10 entreprise wana nakamere na kati mais fe esa azwi 4d motu lokola fatia aza mutu moko akomprende nde makambo ezokende ngai na zoloba boye fachi no apese faute te mpo aza na expérience te azalaki coopérat na poto na belgique aye na ye ande otika bagatea aotika bacurier so otindi bacourrier plutôt otindi lettre na yosasalate ezavi ya moto mi nganayetem lelo toyeikae faci aza prése par rapport expérience nde aza ango te ango ezo compliqe ye eloko ezobomae liboso eza accord oyo asinya naeloko ebomaka ye eza accord

don ministre ya santé na biso mpona makambo to ezoleka nalingina tleri bato po mboka na biso républiue démocratiue di congo baproblème ezalak kaka ezala kaka ntango oloba ministère ya santé epesanga pasi naoki pase mo ezomatanga mofrère na kenda mama yemo ministre ya provenciale ya santé ayei na mama yemo ayei akomi na coulwire afilme kaya jo mo aza kokomba wana azwi baimage abaluki

Eh? parce ke hôpital loko na mamayemo babiso bane na mamayemo mai mtu groupe ezozala te eloko eh? yagroupe ezangi na mamamo badche eate batlete ezate tolobi boye baétudie a ista boyokanga baéien aibetempe boyokanga baien sabatngabata minnerval mbongo ekta na kesaleta mai soki bamarché ye ya basel ya baninomone ba bahnisbaétuienitempe batanga ba, mais bamarché ya construction soko ye bapesi bachinois bapesi baindideapa ovd wana bayokaka ovd eza société ovd te ezalaka batete bakozwa t personne babimisi e ako représenté ovd na nsima ba chinois ezopesanga mpasi baétudia bakotanga na camplice ba médecin arosisa classe bazwi basali hôpitale taad hôpitale di sng anteneire azwa baindia atondisa na hj papa, <laughs> papa bongo pital yango chr oy wapi cher oyo wapi eza mpasi nyonso wana nazoloba mpo peple kongolais amona esika mboko ekomi donk bopesa maboko na président martin fayulu soki omoni biso totelemi boye ba bajeune tozwi conscience e grâce ya papa wana fungoli nzela tozo komprendre makambo makambo oyo no, nyonso nasitele bino awa bajeune bazotánga soki bamarche ye ba emploiye

akoki kotrouver solution te anégocier na kote azwka bamboanindo ya kotonga basote de mouton epesa baobampasi ba si ba, ba ba e ya nzela kotambola azwa mbongo wana afinancé ango na dwane bandeko baga na poto bazwa fasilité ya kotindela bandeko na bango ba biloko awa ekómi osomamotuka na poto m00l dolare oyei na yngo awa oofuta dwane ya 120i0 dolar talá degra mboka epi naoloba le sel pays na monde oyo lipe ezalaka 1l fa ka rdc donc nga kutu mapa 3s nali yango 4

pour Okota, Bongo biso besoin de toi FC cette année, besoin la c'est que toi ça la tient, quand on va commencer à grouper mora boy, donc toi ça vraiment besoin ma Alors merci, voilà ma mission tv, bon moni baje ne bazali awa. bakombata ya esid ya martin fayoul madid toza awa bomoni basi esid ezali awa place vraiment babiro ya esid vraiment ezalaka alor oyo bomoni auti koloba jene oyo atelemi leki na bino ndeko na bino ya na bino kombona ezali lisu ya kongo ye amibengaka lisu ya kongo mpo atalaka rdc mobimba na ngo ezali mpo na baaktualité alor lisu ya kongo bato baza na bamikili ya poto na bafrika awa partout dans le monde balingi opesa limeroneo ya téléfone lus243 mpo bato mpe babengao mpo na basujet misusu nimero nangei eza pls243 993842 nalingaki naloba boye 243 993842 naza mpe surwhatsapp sor facebook sokobeti bomoko la muka okomona ngai alor nalingaki naloba problème oyo nakenda na libongo balibongo nyonso oyo ezali na kingabwa na kati ya masuwa ya balnière saka masango ezotekama 7000l soki osombi saka masango na kati ya balnière bakoexige porter na bango nde famiemelo waka obimisa go libanda porter wana kaka 50 frac okomi na porte ya libongo po obima baasengo 30 frac ya droat ya, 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 ya libongo babiloko wana eza biloko yakobanir nanu to pesa maboko na président martin faulo nazolela butu moi topesa maboko na président martin faulo

les na n'ont pas qui n'a terrain parce que dans ça la recouvrir parti politique tout. Mais sur tout ça ni à la Muka ni à au ni à OFCC. FCC. Tout ça on a information partout dans le monde. Bon, là ma mission tv to recouvert en Merci à maman Antoine Alouta, Antoinette, Loic Sambo N'ya Congo. Merci à Mati, Merci à Karine Chamba, niveau en France. Merci à Lydia, à la Congolia. La reine mère donc à un niveau à France Bosali alliés toujours que soutenir va œuvre Potokenda toujours liboso merci na voddi oyo azana sima caméra alors l'histoire Congo le nom émission TV to yambie a oa to yambi ba chaîne C2 va combattre c pour pas make un peu, vous un peu à oyo ba nango na à...

mbote nanga na mingi na bana poto bakombatayoso baza napoto mama dietaka buya force esid ya kati ya france mbotnao mingi im naspelimakasi mbote na biso mingi bana esidé pe ba résistance y esidé bakombata esidé tobosani te présidet martin fael alobaki kala mingi te makambo ezobanda bisoti tozala ma moral bon ngai napesaka mbote mingi na bandeko na biso na litoy bobunina libanda nde agana biso pe tokufela ma pegi na france